Mbote na biso, batata ba maman, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, chers amis téléspectateurs, balandi yanga wabino Guy Laurent Lobé, la analyste spirituelle. Tukuta na bino lisusu une fois de plus nanzela ya ba émission tokosa la kabino les analyses spirituelles. Les analyses spirituelles ndenge tolobaka tosala yango na sentiment te, tosala yango na plaisanterie te, tosala yango po ete yo sepela te, to ngai na sepela te, kasi tosala yango po ete Nzambe sepela puisque Nzambe soki asepeli oyo Nzambe abongiselaki yo na ngai nde tokozwa yango. Kasi soki Nzambe asepeli te ata tobundi tokozwa solution te. Pourquoi? Parce que posa ya Nzambe tokokisi yango te. Yango biso to mipesa mbeka pona ko ba émission ya les analyses spirituelles o ezali moko ya ba émission ya éveil de conscience. To sala rapé émission oyo ko ete yo peuple congolais isika ozali ozwa conscience okoma na maturité spirituelle, okoma na maturité de la responsabilité. Et soki okomi na ba facteur wana soki okomi na yango nde ko permettre yo oluka oyeba posa ya Nzambe ezali nini. Et à partir ya wana nde okosala posa ya Nzambe. Et tango Nzambe akosepela nde oyo Nzambe abongiselaki biso nde tokozwa yango. Kasi ndenge toti koloba soki tokokisi posa ya Nzambe te, moyen tozwa oyo tozana na posa ezali te, moyen pe tozwa oyo Nzambe abongiselaki biso ezali te. Yango tomipesa mingi na ba émission ya les analyses spirituelles. Voilà, lelo tokutani na bino lisusu pona to meka lisusu ko fongola bino mitu. To fongola bino ba bongo na bino po ete bo comprendre Nzambe alingini. Pona mboka na biso ya Congo pe pona mboka na biso ya Afrika. Nzambe alingini. Normalement, ba émission na biso bato ebele batia yango kati. Parce que présentateur tosepelaka na yete parce que ba sujet, mais ce sont les analyses spirituelles. Tout commence par la spiritualité. La politique et la science nyonso euti na spiritualité. Donc soki tokozwa temps ya kolandaka ba réflexion na biso, je crois que ezali moko ya ba analyse to ba réflexion oyo eko permettre biso to yeba kozwa ba décision na ba makambo oyo tozali kokutana na yango na kati ya société, na kati ya communauté, pe na kati ya ba pays na biso ou bien na kati ya continent na biso ya Afrika. Nini oyo tokoloba mokolo lelo par rapport ya mai mazali koleka na kati na mokili. Par rapport ya maye mazali koleka na kati ya ba pays na biso, na kati ya continent na biso, et par rapport ya maye mazali koleka na kati ya ba société na biso, communauté na biso, pe na kati ya ba famille na biso. Parce que toza komona yango mokili ezali ya koningana. Oui, mokili ezali ya koningana, mais yo etake africain otelemeli wapi? Yo etake congolais otelemeli wapi? Mokili ezali ya koningana. Mokili ezali ya koningana, yo otelemeli wapi? Parce que ndenge tozali boye toyebi yango ke mboka na biso tozalaka na colonisation. Après colonisation toye kozwa indépendance, 60 ans ya indépendance. Et yo etake congolais soki oza na 60 ans mituna depuis na botama na 60 ans ya indépendance par ya ngai etake mutu na kati ya communauté, na kati ya société ezali. Et vous verrez que non, jeunesse actuelle toujours se retrouver te. Jeunesse actuelle toujours se retrouver te. Ezala baye bazana politique, ezala baye bazana ba religion, ezala baye bazana ba etonga ya ndenge na ndenge. Jeunesse lelo nde toye ko tirer oreille ya jeunesse africaine, jeunesse congolaise. Toye ko tirer oreille ya jeunesse africaine, jeunesse congolaise. Pourquoi? Parce que tant oyo tozali ezali tant ya yo, ezali pe tant na ngai. Ezali tant na yo, ezali pe tant na ngai.
Et ce qui te saisir tant oyo biso tozalité. Ce qui te saisir yangote. Tozali suna tant mususu oyo to récupérer et tozalate. Et génération oyo pe biso tozali ezali génération oyo yasuka. Donc c'est à nous la jeunesse. Ya koyeba ko saisir tant oyo biso tozali, totia makambu nyonso ezala en place de façon que to orienter likambo na likambo na nzela na yango ndenge yango esengeli. Mikoleleki to salaka ba analyse spirituelle. To loba yango sujet ezalaka problème ya Congo ezali nini. To luka to yeba nani azali ko bundisa peuple congolais. Nani azali ko bundisa peuple congolais na période wana to monaki mouvement to ba manœuvre politique ezalaki mingi na kati ya mboka na biso ba mouvement ya ba élection ba oyo balobi ba oyo baza ba rwandais ba oyo baza ba congolais ba oyo baza ba burundais ba oyo bazo bongisa mboka te il faut ba pesa pouvoir epai na biso, c'est-à-dire to kotaki na manœuvre politique. Biso etaki ba analyste spirituel to réfléchir très profondément. To ye comment on a les enjeux ya mboka na biso. To yaki ko analyser yango na sens oyo. To lobi situation ya mboka na biso il faut to yeba tout d'abord adversaire na biso. Oyo biso Congo tozali ko bundana ye ezali na. Parce que 2016, 2017, 2018 ezalaki na mouvement oyo ezalaki ya ba politiciens. Ba oyo babimi basali marche, ba oyo babimi basali marche, basali désordre na bango, ba oyo babimi babuki, c'est-à-dire il y avait eu des marches, il y a ba parti politique, il y a ba confession religieuse, donc mutu nyonso asalaki marche na ye on a ko exprimer mécontentement na ye par rapport ya gestion ya mboka, par rapport ya mboka ndenge zali kokende. Entre autres ba côté ya est insécurité totale bazalaka na kimia te wana ezalaki ba ane oyo uti koleka mutu nyonso abundisaki muninga na ye. Donc nani abundisaki muninga te biso na biso tobundaki parti politique oyo babundi na parti politique oyo ba confession religieuse mingi babimaki na nzela basalaki ba marche mingi batelemaki ba parti civil ndenge toyebi yango ba société civile mutu na mutu atelemaki bitumbe kotaki na mboka désordre kotaki na mboka. Je crois que mutu nyonso ayebi situation ya mboka na biso ba massacre ya ndenge na est esalemaki mutu ako échapper na makambo oyo azate. Mais to memaki ba réflexion na biso musika etake ba analyste spirituel. Toye kolakisa bino ete bitumba oyo tozali na yango na kati na mboka na biso ezala ba confession religieuse ezala ba parti politique tolobaki yango bitumba oyo ezali ya biso na biso te tosalaki nini tolobaki ezali lokola match oyo ezali kobetama na kati na stade mutu nyonso to joueur nyonso to équipe nyonso avant ekota na stade po ebeta compétition to avant to beta compétition na biso to lokaka nanu to yeba bien avant adversaire équipe nini toza kobunda nango ou bien adversaire nini oyo batieli biso na ring o toza kobunda na ye mutu nyonso tozala batu o baza ko réfléchir, c'est-à-dire mutu nyonso o yaza vis-à-vis ya combat il faut yeba tout d'abord adversaire na ye. Quel est l'adversaire o yazo bundisa biso na Congo? Adversaire na biso na Congo azali nani? Parce que potosilisa ba situation nyonso ba makambu nyonso oyo toza nango na kati na mboka. Tout d'abord, il faut toyeba quel est l'adversaire oyo le pays Congo eza kobundana ye. Parce que biso na biso tokomi kobundana, biso na biso tokomi kobomana, c'est comme si adversaire azoyebana te. Adversaire azoyebana te. Tosalaki ba réflexion spirituelle pour na ko ramener conscience ya mutu nyonso na esika oyo esengeli na biso tozwa ba décision. Tolobaki nini na kati ba réflexion spirituelle na biso tolobaki boy. Match nyonso oyo betamaka na stade
joueur to équipe nyonso oyo ezalaka na compétition na équipe songolo to mutu nyonso oyo mataka na ring po abunda na mutu songolo ayebaka tout d'abord adversaire na ye. Soki oyebi adversaire na yo oko se préparer par rapport ya adversaire na yo parce que ba minimisaka adversaire te. Donc vous allez vous se préparer à conséquence par rapport ya adversaire na bino. Et tomemaki conscience ya mutu nyonso na kati ya stade. Tolobaki boye. Tosala lokola tozali ko welela victoire ya Congo et il faut to bunda, il faut to beta match pour to gagner, pour to jouer victoire. Congo esepela, Congo ezala gagnant na bitumba oyo tozali na yango. Tomemaki conscience ya mutu nyonso na kati ya stade. Tolobi totala ndenge G oyo beta magana kati ya stade. Équipe oyo za ko bundana équipe oyo batu nyonso bazaka na posa ya victoire. Donc adversaire oyo biso Congo toza ko bundana ye. Toyebake adversaire wana yepe azali na posa ya victoire. Et victoire na ye zali nini? Soki a gagné biso, le Congo sera colonisé pour la deuxième fois. Et biso tozali na posa to bunda, to gagner de façon que to tombo la Congo. Adversaire na biso azali nani? To koti na stade. To lobaki boye na ba émission précédente na biso. Match oyo beta makana kati ya stade. To salaka na deux équipes. Soki équipe oyo ezali ko bunda na équipe oyo. Bango nyonso objectif na bango ezalaka toujours ba gagner. Mais biso na ba réflexion spirituelle na biso tokoyekola système de jeu o ezali na terrain et ko permettre biso toyekola pe système de jeu o ezako tungisa biso na mboka na biso ya Congo. Quel est le système de jeu oyo tokuti na kati ya stade? Équipe oyo et se préparer à conséquence. Bazana gardien, bazana ba défenseur, bazana ba attaquant, bazana ba médiateur na bango. Et de l'autre côté, bazali pe na ba oyo tobengaka bango équipe technique, ya ba entraîneur na bango. Entre-temps, bazali pe na oyo tobengaka bango ita comme ba sporteur. Ba oyo ba pesaka ba adversaire, ba oyo ba pesaka ba animateur, ba pesaka bango makasi. Donc chaque équipe a sa composante na ye ndenge to uti ko expliquer wana. Gardien, alibi, gardien, entraîneur, ba supporter, ba attaquant, ba défenseur, ba médiateur, tout ça wana ezali ba composante ya équipe. Alors chaque équipe a sa ba composante na ye, alibitre azali, tozali pe na ballon oyo ezali na kati ya centre. Alibitre azali ko jouer rôle na ye. Ballon oyo etiami na centre eza ko jouer rôle na bango, eza ko jouer rôle na ye. Et toza na deux équipes. Chaque équipe objectif na bango ezalaka toujours ba gagner. Chaque équipe objectif na ezalaka toujours à gagner. Défenseur aza ko intercaler bature nyonso ou ezako ute pa ya ba adversaire. Et gardien azali lokola mutu oyo alingaka kutu te ba gagner bango ou bien bati ya bi na kati ya poto na bango. Et tozali pe na ba ataka oyo basalaka effort po bati ya bi ba marquer bi na côté ya ba adversaire. Ba supporter pe bazalaka o musala na bango ezalaka nini ezalaka pona ko encourager ba animateur ou bien ba bazali ko beta bade ko pesa bango makasi ba bazali ko beta bale ko pesa bango makasi. Et soki otali mutu nyonso azana posa a marquer bi na ye de façon que victoire ezala côté na biso. Et équipe mususu pe objectif na bango ezali na ba composante na bango bazali toujours na ba objectif wana, ba gardien na bango bazali, ba supporter na bango bazali, ba animateur na bango bazali,
et équipe technique ya ba entraîneur na bango bango pe bazali ba attaquant ba défenseur batu na bango nyoso composante na bango bazali objectif na bango ba gagner biso pour victoire ekende pa na bango objectif na bango yango wana ba gagner biso pour victoire ekende pa na bango et to étudier système wana nini oyo biso tokoki ko tirer comme leçon na système oyo ezalaka na kati ya stade leçon ezali nini soki gardien alongoli penalty ezala ba défenseur ezala ba attaquant ezala ba entraîneur ezala ba supporter bango nyonso ba sepelaka parce que ba raté côté ya biso bi gardien asali effort a jouer rôle na ye alongoli penalty. Donc mutu nyonso ba composante nyonso ya équipe na bino il faut ba sepela. Il faut ba sepela. Parce que soki biwana ekotaki elingaki ezala échec général. Gardien asali musala na ye. Gardien normalement atiaka bite ye musala na ye ezalaka kaka défense. Ya ko défendre bi ekota te lingenda ekota te na poto na biso. Ba défenseur musala na bango ezali ko intercaler ba attaquant ya ba adversaire pour ete ba koma na carré te. Parce que soki ba komi na carré komi risque et ba adversaire na biso ba oki kotia biso lingenda. Et ba attaquant na biso pe posa na bango ezali nini ba marquer bi et pas ya ba adversaire na biso. Et une fois attaquant atie bi quel que soit azalaki na 9 ou bien 10 gardien a sepelaka. Ba défenseur ba sepelaka. Ba entraîneur ba sepelaka. Pe ba supporter ba sepelaka. Bitumba ya biso ya Congo toza kobunda na banani. Parce que bitumba oyo toza kobunda. Ba supporter ba sepelaka te. Ba attaquant ba sepelaka te. Gardien ayeba na kate. Nani azali gardien, nani azali attaquant, nani azali supporter, nani azali entraîneur. Bitumba na biso to match na biso ya koluka koti ya kimia na mboka. Kino lelo toyebi na note soki tozali kobunda na banani. Omoni esika passe ezali. Tala ndenge biso na biso tokomi koti ya bi na poto na biso. Poto oyo gardien il faut protéger yango. Poto oyo population il faut protéger yango. Mais ba politicien baza kotia lingenda na poto oyo ya bango moko. Ba homme de Dieu baza kotia lingenda na poto oyo ya bango moko. Pourquoi? Parce que ba yebi adversaire pour baza kokina na yete. Quel est l'adversaire oyo azo bundisa biso na Congo? To mema ki ba réflexion na biso na niveau wana pour être interpeller biso. Total maïma za koleka na mboka na biso. Nani azali gardien? Nani azali arbitre? Nani azali ballon? Parce que ballon, pour le moment, ballon, rôle na yango ezalaka nini? Eke na makolo ya attaquant, eke na makolo ya défenseur, eke na maboko ya arbitre, eke na maboko ya gardien. Moko pe ebimi nango libanda eke côté ba supporter bazali lelo totala nani aza ko jouer rôle ya ballon et ba politicien na biso ba komisi population na biso neti ballon population oyo azali gardien pona ko protéger lingenda ekota na potote population oyo azali gardien pona ko empêcher mutu nyonso oyo akouta na mboka ya bapaya oyo akouta na étranger pointe atia lingenda na poto na biso te pamba te soki atia lingenda échec ekozala côté na biso population oyo azali gardien selon ba conception spirituelle na biso population oyo azali gardien lelo biso tokomisi population wana ballon moko ake na makolo ya adversaire moko aye na makolo ya défenseur moko ake na makolo ya attaquant moko pe mutu moko akoki kobeta population na biso libanda
abimi na ye na terrain akepe ko se retrouver na makolo to na maboko ya ba supporter. Population a komi lokola ballon na kati ya terrain. Tala ndenge tozali ko manipuler population na biso. Mais le même population, c'est lui le gardien. Yamboka. Et Yemoutou azali na pouvoir. Pourquoi ton commissaire gardien? Parce que population jusque-là, nano a commis maturité, nano a commis na conscience, nano a commis na temps, na moment ya ko saisir ba responsabilité na yete. Lelo mutu nyonso to commissaire population, neti ballon na kati ya terrain. Et oyo azali kote pa l'air nyonso. Défenseur a joué à qui na ye na gauche, à qui na ye na droite. Ce qui peut avoir kaye libanda, avoir qui libanda, population a trengale. Et gardien peut avoir qui kozoyer, avoir qui libanda na erreur, population a trengale. Et bah défenseur peut qui kozoyer, tout comme population qui kokoma na maboko, ballon qui kokoma na maboko ya libitre pour attirer na centre. Otali esika to memaki ba réflexion na biso. Et lelo nini oyo biso tozali ko constater par rapport ya maïma zali ko leka na mboka na biso. Tolobaki lisusu boye, situation ya mboka na biso batu ebele tozali ko sala effort to lukela yango solution. Mais soki toyebi adversaire na biso te, to kozwana no solution te. Pourquoi? Parce que mingi toza kotia babi na poto na biso. Ezalaka bi ya soni, ezalaka pe soni. Lorsque biso na biso to komi kowelela, biso na biso toza ko se saisir te, biso na biso toza ko zwa ba disposition te pona koluka ndenge nini tokotika, ndenge nini tokoki kotia kimia na mboka. Biso na biso tozali koyoka na te toyeba ndenge nini tokoki kosala po ete tomema kimia na mboka, po ete tomemela population oyo tozali ko manipuler lokola ndembo na kati ya terrain tomemela ye kimia. Biso na biso tozali koyoka na te. Topesaki bino lisusu ba directive mususu. Na kati na ba village tozali kozonga toujours sima parce que soki ozali kokende na nzela omoni ete na nzela oyo ozali kokende kokoso ezali, il faut tala esika outi. Peut-être kotirer leçon ya koyeba ndenge nini tokoki komema, ndenge nini tokoki komema makanisi na biso po ete tozwa solution na ba problème oyo tozali na yango. Mokili mwa Afrique tokomi na pasi. Soko bon mokonje nyonso to Afrique. Bakamata initiative mbavanda sika mokomeli kama nini za kutongoza biso boye. Baluka nzela nde bakukutia barrière. Soko batu wana minene bavanda sika moko baluete mais kama nini za kutongoza biso. Baluka nzela balongola likambwana nde tobongo msamba na mbala moko. En un clan d'œil terminé. Kasi lelo na kati na Afrique mobimba. Bamundere soko bango bamonene likambango yo bali ko ndenge mususu basangani abatu balungu na mokili boye abatu balungu na mokili boye likamo nini oyo malamu de tobongisa boye kasi na bisu za dite kasi nini ezangi etusalaki ba université tokenaka kujwa oyo ya bango mingi les 3/4 de ce que nous faisons toke ko copier yango na mabo isika na bango yango neto tundi na ba diplôme kasi pati kala tozala na raisonnement pati tobongisa moyen ezalite eloko moko izangi biso tozali kolokaka yango te ba papa ba mama na wana pasi esiye na zalaki kolanda masene moko kona na kati na ndako baninga Africa 21 TV, un nouveau monde. Tomemaki lisusu soki totali na ba émission précédente na biso, tomemaki lisusu ba réflexion na biso musika pona koluka koyeba solution nini tokoki kozwa pona mboka na biso. Ba nyonso ba animateur politique nyonso, ba nyonso bazali na ba confession religieuse, ba nyonso bazali kotambwisa biso. Mboka nyonso oyo ezalaka na bitumba, mboka nyonso oyo ezalaka na pasi, batu ya mayele basanganaka.
pona koluka koyeba pasi na biso euti wapi bitumba na biso pe ekoteli na porte nini. Je dis bien batu na mayele basanganaka pona koluka koyeba pasi na biso euteli wapi e nzala oyo tokoti ekoti na mboka na biso ezali di ya kwa nini esalemaka na bamboka na biso na ba village na biso toyebi yango. Village ezalaka na ba partie composante na bango tozalaka na ba oyo babengaka bango ba chef de village ba chef coutumier baye basalaka bilanga bazali baye pe basalaka pêche bazali e baye balonaka baye basalaka misala ya ndenge na ndenge ba commerce bazali na ba composante oyo ezalaka na ba village na biso. Mais baye basalaka bilanga soki ba constater ete na kati na zamba bilona eza kobima lisusu malamu te basalaka nini balelaka nzala na mboka. E baye pe basalaka pêche soki ba constater ete na kati na mai mbisi ezali lisusu kokufa te nzala ekotaka na mboka. Baye basalaka ba mitambo pona kokanga banyama na zamba baye balonaka baye basalaka ba ndenge tozali koloba yango ba composante différentes wana soki bamoni ke ya un ça ne va pas na kati ya village basage basanganaka sans parti pris, sans tenir compte ya ba composante na bango, sans tenir compte ya ba misala oyo bango basalaka basanganaka. Objectif na bango ezali nini? Ngai nasalaka pêche mbisi na mai eza kokufa lisusu te. Ngai nasalaka bilona ngai nalonaka bilanga e bilona na ngai eza kobima lisusu te. Mayebo eza kobima lisusu te. E pondu eza kobota lisusu malamu te. Masangu to loso eza kobima lisusu bien te. C'est comme si ezali na pandémie, so maladie ekoti na zamba. Baye pe basalaka mitambo kokanga banyama na zamba, bango pe bakosala constat na bango. Ngai pe nyama eza kokanga lisusu te. Mitambo nyonso nazali kotia ezali kobima se bobele zéro. Basanganaka sans tenir compte ya ba misala to ba fonction oyo bango basalaka na kati ya composante na kati ya ba village na bango. Et après avoir kosangana eloko nini basalaka bakendaka komona ba chef coutumier. Ba chef coutumier baye bazali bayebi ba signe du temps. Ba chef coutumier bayebi ndenge nini mboka etambolaka. Bayebi ba code du village, bayebi ba code ya mboka. Bayebi ba code ancestral, bayebi ba code spirituel. Ba chef coutumier. Et une fois ba sage, ba sangani, na baye basalaka bilanga, na baye basalaka milona, ba pêche makambu ndenge na ndenge selon ba composante ya village. Ba okende komona chef coutumier. Tango ba komona chef coutumier, ba kolakisa ye na bozindo. Baye basalaka milona ba koloba. Biso ça fait déjà des années. Bilona na zamba eza kobima lisusu malamu te. Loso eza kobima te. Crise ekoti na mboka. Même soki maladie ekoti na mboka ezalaka se bobele ndengo wana. Me baye pe basalaka ba pêche ba ko déclarer mai eza kobimisa lisusu mbesi te. Mitambo nyonso to minyama nyonso toza kotia eza kobima zéro. Ba oyo pe basalaka pêche ba koloba le même langage. Ba ko exprimer mécontentement na bango par rapport ya musala oyo bango basalaka soki ezali lisusu na ezali ko produire lisusu te. Et ba chef coutumier bayebi ba code spirituel, ba code ya village. Ba o comprendre que soki bilona na zamba eza kobima te, il a kisi quelque chose quelque part bobebisaki. Et sika bobebisaki bakoko basepeli te bakangi nzela yango bomoni bilona eza kobima lisusu te, mbisi na mai eza kobima lisusu te. Baye pe batiaka mitambo bampakasa bazali lisusu kokangema te, pe maladi ya ndenge na ndenge ekoti na zamba, mai ekauki, makambo ekomi ebele, mbilinga ekoti na village. Mais cela ne veut pas dire que tokomi na fin du monde.
tokomi na fin du monde te nini oyo chef coutumier asalaka etake mutu oyo ayebi code spirituel etake mutu oyo ayebi ba code ya village aoyebisa bango bosomba makasu bosomba masangambila bosomba biloko bolamba bozwa bambunda boyana yango. Vraiment, chers Congolais, chers compatriotes, batata ba mama, esika bozali bolanda ba réflexion spirituelle na biso très attentivement. Parce que pour ça la biso ezali kaka teto loba, parce que pour ça la biso ezali tozwa solution ya situation o ezali ko tungisa population na biso na kati ya Congo pe na kati na Afrika mobimba. Parce que tant oyo tozali il faut to saisir yango. Ce qui to perdre tant oyo tozali suna tant mususu oyo to se rattraper te. Tokokota na oyo babenga yango deuxième colonisation et ça sera colonisation et vous avez plus pire par rapport ya oyo ilegaleka. Ba chef coutumier bayebi ba code ba koyebisa bango bosomba makasu bosomba masangambila bosomba biloko bozwa bambunda boyana yango awa. Parce que maye mazali koleka na mboka na biso elakisi ete bafumu bakoko baye bakenda baye basololaka na biso baye bazali bakolo mabele basepelite kati na biso tosi tobebisaki me kobebisa wana ezali kokipe te soki baye batiaka mitambo bango bato babebisaki pasi wana ekokota na mboka mobimba kati na biso tosi tobebisaki et chef coutumier akoyebisa bango soki boye na biloko wana nde tokosangana tokokende koyebisa bakoko kosenga bolimbisi na cimetière esika bakoko bakozalaka oyo toza kosala ezali ba réflexion spirituelle ezali juste pour interpeller biso na ba situation oyo tozali na yango po toyeba nini tokoki kosala na po tosilisa situation oyo ezali kotungisa biso. Après avoir komema biloko wana nyonso chef coutumier akomema bango akoyebisa bango bolamba biloko bakoko basiliki bakolo mabele basepeli te kati na bino moko to mibale babebisaki bakode ya mboka babebisaki batangisaki makila basalaki boyango bakoko basepeli te e na sima akomema bango na cimetière. Cimetière ezali nini ezali esika bakunda bakoko na biso e basalaka cérémonie pona koluka kosepelisa bakoko poete esika bakoko bakangaki bafongola poete ilona ebima na zamba mbisi ebima na mai baepe basalaka mitambo bakanga bampakasa e maladi esila na mboka. Tango bakokoma na cimetière chef coutumier akozwa maloba biso toyei epai na bino pamba te tosanti makambo ebele ezali kolakisa ete tobebisi selon la spiritualité. Parce que nzamba eza kobimisa lisusu biloko te mai ezali kobimisa lisusu bambisi te e bayebatiaka mitambo bilona pe bayebatiaka mitambo nyama pe ezali kokufa maladi ekoti na mboka toyebi ete tobebisaki yango toye kosenga bolimbisi makaso na bino yango wana masangambila na bino yango wana e biloko na bino yango wana babwaki masanga likolo ya cimetière babwaki masanga parce que bayebi ete il faut bafongola code. C'est ça la spiritualité. Nyonso eutaka na spiritualité. Et soki toyebi ba code ya mboka na biso te pona ko délier o ezalaki lié toko demeurer toujours na kati ya souffrance oyo et toko banda ko beta ngane babale na biso ndenge tozali ko beta na ndenge ya désordre et mutu na mutu akoyeba lisusu te rôle na yo ezali nini poto na yo ezali wapi il faut ti abi côté nini et toko manipuler population ndenge tozali ko manipuler bango ti souffrance ekosandurci. Et tango bakobeta mbunda chef coutumier akoyebisa bango bobina bosepela parce que oyo toye kosala awa ezali mpona kodélier kosepelisa bakoko kosepelisa bakolo mabele
tala ndenge tosalaka bakosopa makaso likolo masanga mbila babeti mbunda babwaki biloko likolo ya kunda emaso makosalema na nsima chef coutumier akoyebisa bango bozonga na bamboka bakoko basepeli eyano wana bachef coutumier bato bayebaka yango chef coutumier akoloba bozonga na mboka baye basalaka bilanga bokende kosala bilanga baye batiaka minyama bokende kobwaka minyama na mai e baye basalaka mitambo bokende kotia mitambo na bango mitambo na bino e na nsima ya seremoni wana nini eyaka okotala na bavillage mayebo ekomi kobima e okotala na bavillage bambinzo ekomi kokweya mbula ebeti mayebo ebimi e baye basalaka bapeshe bakomi kokanga bamungusu bampakasa baye basalaka bakomi kokanga bamungusu bangolo babiloko ya ndenge na ndenge e baye basalaka pe bamitambo na bango bakomi kokanga bampakasa banyama ya ndenge na ndenge mpona koliesa population e rythme normal ezongi na kati na mboka voilà baréflexion na biso esika tosalaki yango ezalaki juste mpona kointerpele biso nyonso population congolais toyeba rôle na biso ezali nini parce que Afrique mobimba ezali kolela Afrique mobimba ezali na pasi posa na bango ezali ete tolongwa na situation oyo tozali na yango et puis yo na ngai état que congolais nous avons une responsabilité ya ko rassembler basage nyonso ya mboka na biso mpona koluka koyeba ndenge ni tokoki kotia kimia na Afrika tolakisaki biloko wana nyonso ezali la même procédure soki tozali na posa tosilisa pasi na mboka na biso tolongola makambo ya ba parti politique et toluka toyeba quel est le vrai problème ya mboka na biso et puis quels sont les mécanismes quels sont les procédures oyo tokoki kosala po ete tokoka kosilisa pasi oyo mboka ya Congo ezali na bakolo na yango bakolo Congo bazali bakoko ya Congo bazali e banani biso tozali ko consulter po toluka solution ya mboka na biso tozongeli yango mboka ya Congo ezali na passe Afrique ezali na passe Congo ezali na bakolo na yango Congo ezali na mokolo na yango e bakoko ya Congo bazali bakolo mabele bazali banani oyo biso tozali ko consulter po ete toluka solution ya baproblème oyo ezali kotungisa biso na Congo mpe na Afrika banani oyo biso tozali ko consulter. Nous sommes en train de consulter nos adversaires pour toluka solution na kati na mboka na biso tozali ko consulter ba adversaire na biso po ete toluka solution na kati na mboka na biso nga na tuni question etaki un analyste spirituel na tuni boye batu nyonso baza kolela pasi ekoti na Congo et Afrique mobimba kimi ezali te totuni boye na village bakonsultaka ba chef coutumier po ete baluka solution et chef coutumier amemaka bango ti epai ya bakoko na basimitiere po ete basenga pardon na mabe oyo ekoti na village et bachef coutumier basalaka oyo esengeli po ete bakoko bafongola parce que bango nde bayebi bacorde spirituel oyo bachef coutumier bakoko bapesa epai na bango mais lelo Congo eza kolela pasi ekoti partout na biso baye tozali na baeglise toza na pasi na baye bazali na baparti politique bazali na pasi na baye bazali population bazali na pasi mais nani oyo biso tozali ko consulter po ete totuna ye d'où vient cette souffrance et que pourrons-nous faire po ete tosilisa pasi tozo consulter parce que Congo ezali na bakolo na yango mabele ya Congo ezali na bakolo na yango nani oyo biso tozali ko consulter question wana tomituna soki ozali homme religieux soki ozali homme politique soki ozali peuple congolais peuple africain pose-toi ces questions tangu tozali kokota masanga mpona koluka solution ya mboka na biso to continent na biso banani tozali ko consulter bango tozali ko consulter banani po ete bapesa biso ba directive po ete bapesa biso ba orientation po ete bafongola biso esika bon esika oyo bavoilaki biso esika oyo bavoilaki biso po ete bafongola biso banani toza ko consulter voilà
Il arrive des fois, nous consultons nos adversaires. Pour te apporter ce conseil. Pour la solution dans le monde. Tout ça qu'on consulte les adversaires. Mingi katina biso, to consulte les adversaires. Parce que nous ne connaissons pas les vrais adversaires. Biso na biso to komi ko bundana parce que ba cliquer biso et pas ya adversaire na biso ba lobi yona ye il faut ko soana. Po ye atikela yo. Le même adversaire azali ko indiquer ye yona ye il faut ko soana po ye pe atikela yo. Omoni esika bitumba na biso. Nani tozali ko consulter poete apesa biso mayele poete apesa biso ba orientation pour na koluka solution na mboka na biso. Ba adversaire na biso na bitumba oyo tozali na yango ezali banani. Qui sont les adversaires? Ozali na posa nzalesi na Congo. Ozali na posa ba technologie na biso ya Congo ezala évoluer. Oza ko consulter nani poete apesa yo conseil. Et puis, Kolo Mabele, ezali nani oyo zali ko consulter. Et parfois, selon ma réflexion spirituelle, nous consultons les adversaires pour prodiguer biso ba conseil oyo et ko pesa biso kimia na mboka na biso. Et tant qu'un analyste, ce ne sont pas des conseils oyo ko pesa biso kimia, ezali ba conseil oyo ko tia biso toujours na ba difficulté na moment oyo tozali na posa ya koluka solution na kati na mboka na biso. Nini oyo biso tokoloba etaki ba analyste spirituel. Congo azali na responsabilité ya monene. Ndenge toza komona peuple akomi kokoma petit à petit mature. Tokopesa conseil epai ya population congolaise. Bakonzi ya mboka na biso pe ba confession religieuse. Adversaire na biso azali ailleurs. Azana Congo te. Totika kobunda entre biso na biso. Tofanda autour d'une table toluka toyeba qui est le vrai adversaire ya mboka na biso. Et une fois to découvrir adversaire, tokoluka ba mécanisme nini o tokotia pour to combattre adversaire na biso. Batwa mayele bazali na mboka ya Congo pe na Afrique. Congo azali na responsabilité ya monene. Nyoso oyo toza komona na kati na mboka na biso ezali makambo oyo ba cliquer biso na mutu. Ba Rwandais, ba Burundais, ba Zambiens, ba Brazzavillois ba nyonso nzinga nzinga ya Congo. Bazali bandeko na biso ba frère na biso. Parce que Congo azali na objectif ya kosangisa ba pays wana nyonso. Ndenge États-Unis d'Amérique ezali plus ou moins na ba 50 quelques états. Et parmi ces états ba soustraka ba état wana te pona koloba que non biso tozali boye. On ne fait pas partie de l'Amérique, on ne fait pas partie de ça et ça et ça, non. Donc Amérique azali ko jouer rôle na ye. Ya kosangisa ba état na ye pour Amérique ezala super puissant. Et le Congo aussi a un rôle na ye ya ko jouer. Ya kosangisa ba pays d'Afrique nyonso ba ye bazali baleki na ye pe babana na ye ya kosangisa bango. Et quatrième génération oyo tozali, c'est l'Afrique qui va diriger le monde. Et biso na kati ya Congo tozali na kati ya distraction, il y a ba parti politique, il y a ba confession religieuse oyo ezali ko manipuler biso. Le peuple, il faut akoma na conscience. Yango biso tozali ko sala ba réflexion spirituelle, ba analyse spirituelle pour na ko dégager toujours makambo oyo ko permettre peuple à se maintenir, à jouer conscience na ye. Et na ndenge tozali komona ba réflexion spirituelle na biso. Nous sommes dans l'obligation ya ko pousser ba konzi na biso basala oyo koki ko sala pour être kimia ekota na kati ya Congo, pour être tozwa ba solution na ba situation oyo tozali na yango na mboka na biso. Nous, le peuple,
toza na pouvoir wana ya ko pousser ba cause na biso balongola ba sentiment ya ba parti politique na bango balongola ba sentiment ya ba groupement na bango balongola ba sentiment oyo bazali ko kotsela biso ya ba tribal ya ba parti politique nyonso oyo ezali ko détruire biso et bebisa système DG pour être congolais akoka kokoma na place oyo akoki ko se maintenir azwa ba décision oyo ko sala ke et former politique ya makasi na mboka na biso ndenge tozali komona soki président de la République actuelle a sali eloko te. Je ne crois pas qu'on aura encore un système où il y a un président, un ministre, et vous allez soutenir la Congo. Donc le président de la République actuelle a un devoir de lutter na temps oyo biso tozali alongola mboka na biso na situation oyo zali na ngo. Ce qui a échoué, ce qui a fait, il n'y aura plus appellation ya président na mboka na biso. On va entrer automatiquement dans le système au babengi yango système ya royaume. Et puis le parti politique va disparaître selon ma réflexion spirituelle. Parce que conscience oyo peuple a komi nango, conscience oyo vérité oyo peuple azali na posa ya koyeba, maturité oyo peuple azali na posa ya ko acquérir. Une fois ba leader politique na biso ba échoué na mission oyo il faut ba sala pour ba longola mboka na situation oyo, le parti politique va disparaître. Et Torotika est dans un parti politique mon côté, on a IDPS, on a PPRD, on a Iboye, on a Ipalou, on a Iboye, ça ne sert à rien, ça ne produit rien. Et d'ailleurs, ils ont aussi aussi. Et chance et alliés pas y a président actuel pour régulariser ma cambo de façon que bâtir un côté à rail pour que la population congolaise se retrouve dans la situation. Et qui m'a écouté en Afrique, qui m'a écouté en Congo, pardon, et développement écouté en Afrique, et Afrique Mobimba écouté en Congo pour se transformer en Afrique Mobimba pour Afrique à jouer responsabilité naie, yako tambousa mokili, la 4e génération où ils sont tous allés. Moussalawana est allé pour le moment, et puis ça m'a dit ma cause la biso. Et ce qui va échouer, ce qui va faire, il n'y aura plus l'appellation du président dans ces pays selon ma réflexion spirituelle. Voilà, batata ba maman, tout ça qui n'a pas ça, il y a pour ça la juste. Moi analyse oyo par rapport ya makambo oyo tout ça comme na kati na mboka na biso. Situation oyo tout ça comme na kati na mboka na biso. Mboka na biso mutu nyonso azali important, mutu nyonso azali important, mais il faut toyeba tout d'abord. Bitumba ya Congo tout ça comme na banane. Mikolo leka ki toyebisa kibino tozali na phase ya guerre spirituelle. Guerre spirituelle oyo tous occupé par politicité, tous occupé par confession religieuse mususu te, mais ça va barder. Ce sont des choses spirituelles, ça va barder. Parce que tout le monde a ba effet état qui ba analyste spirituel. Déjà annonce les ala ki mikolo leka ki ba ebakambaka esprit Afrique. Basi balobaki et tomoni ba elembo tomoni ba signe belé pour eso la kisake na kati ya guerre spirituelle toza ko affaiblir déjà ba adversaire na biso ebelé na bitumba oyo tolobaki ezali guerre spirituelle et na kati ya guerre spirituelle oyo ba effet ezali mais ba effet wana bakonzi na biso bazo prêter attention na ba effet wana te. Mais biso etaki ba analyste spirituel tolobi yango que non, adversaire na biso aza déjà affaibli parce que ezali bitumba ya molimo. Ba esprit Congo, ba esprit africain ils a gagné déjà parce que adversaire na biso to affaiblir déjà à 80%. Tu affaiblir déjà l'adversaire na biso à 80%. Nyonso, oh ezala qui pour empêcher biso, ils ont déjà détruit. Alors peuple congolais,
conscience. Peuple africain, conscience. Maturité spirituelle, maturité de la responsabilité. Et si quand Ozali, yekola kosala malamu, et ça dans la société, ba pesi au poste, yekola kosala malamu. Ba pesi au poste, yekola kosala malamu parce que toza kokende na temps oyo moi na butu ezali kokabwana. Moto na malili ezali kokabwana. Mabe na malamu ezali kokabwana. Yango moni mingi tokobima na poasa. Mingi tozali kobima na poasa. Bamiibi, batu na bikopo, batu na lokuta, batu na masengenya ya mabe, batu ya ndenge na ndenge, donc tozali kobima na poasa. Pourquoi? Parce que tout sera neutralisé dans la spiritualité. Et que ça va sous neutraliser dans la spiritualité. Et juste pour affaiblir l'animateur, il y a baillé, baza comme état, baza état comme adversaire na biso parce que bazali na ba service en mission na ba continent na biso, bazali na ba service en mission na ba pays na biso, bazali na ba service en mission na ba communauté na biso. Donc tout sera anéanti, tout sera neutralisé dans la spiritualité. Une fois neutralisé dans la spiritualité, ce que vous avez qui montona ekobo okobima na poasa, ce que vous avez qui moibi okobima na poasa, ce que vous avez qui ndoki okobima na poasa, ce que vous avez qui montona lokuta okobima na poasa, ce que vous avez qui montona masengenya ya mabe okobima na poasa. Donc tant oyo tozali na yango ezali tant oyo ba pesi yo. Ce que vous avez population yeba na kozala déjà na maturité. Maturité na yo, maturité spirituelle, maturité de la responsabilité. Et ce que vous allez lui dire, yeba na kosala malamu. Pour ce que vous allez malamu te okobima na poasa. Et une fois bimi na poasa, population a ko dégoûté yo. Une fois population a dégoûté yo, page na yo ici. Bakonzi na biso, son excellence Mokonzi Mboka, vous avez l'obligation. Vous avez l'obligation ya oti akimi ya mboka. Vous avez l'obligation ya kosangisa bandi, kosangisa population. Vous avez l'obligation ya kosangisa basage. Kati na biso, baye bazali na makanisi. Oye komema mboka liboso bazali. Baye bazali na makanisi. Oye koti akimi na mboka na biso bazali. Basage. Basage. Pour être tout le cas kimia. Et quand on a kati na mboka na biso. Pe Afrika mobimba. Ezwa kimia. Afrika ekozwa kimia na nzela ya Congo. Et Afrika ekozwa kimia na nzela ya ba Congolais. Et biso ba Congolais. Peuple a commis le la ballon. Peuple a commis le ballon. Peuple a commis le ballon. Oyo mutu nyonso aza ko manipuler ndenge. Yango tozali ko baba, tozali ko sala ba réflexion spirituelle pour être conscientiser peuple. Peuple alongwa na état oyo bakozi bazali ko manipuler biso. Peuple alongwa na état ya koloba ete tolobi non. À partir à lelo tolobi non. Na ba conflit politique na bino etali biso te. Ba conflit politique na bino, ba conflit ethnique na bino etali biso te. Posa na biso population ezali nini? Posa na biso population ezali tozala na kimia na mboka. Posa na biso population ezali développement ekota misala ya na mboka. Poto sunga ba pays ya mike mike o ezali pembeni na biso. Poto sunga Afrika ezwa monopole ya ko diriger mokili parce que quatrième génération c'est l'ère de l'Afrique, c'est l'ère de l'Afrique, c'est l'ère de l'Afrique mes amis. Ère o ezali ère na biso ba africain to diriger mokili. Kasi toza kolala. Toza kolala. Yango tolobi na suka. Nini oyo tokosenga na bakonzi na biso ezali to jouer rôle na biso. Tosangisa batu nyonso. Tosangisa ba parti politique nyonso. Tolongola makambu ya ba IDPS majorité présidentielle na ebité soki ndenge nini.
tozwa congolais nyoso autour d'une table toluka toyeba quel est le vrai adversaire ya mboka na biso. Adversaire azali noir te. Un noir ne peut pas être un adversaire. Un noir azali manipulateur. Adversaire azali mutu mususu. Toza koluka ba adversaire na biso ba ya koti ya kimia. Toza koluka ba adversaire na biso tandis que ce sont les adversaires qui sont en train de manipuler les noirs. Poto binisa ba noir lokola ba adversaire to soit na entre biso na biso. Ba konzi ya mboka bomeka kozwa responsabilité na bino. Parce que ceux qui tozwi responsabilité na biso te na 4e génération oyo ndenge touti koloba. Les jours à venir, il n'y aura plus d'appellation à président, à ministre. Parce que le peuple azali na posa ya maturité, le peuple azali koluka vérité. Une fois le peuple acquérir maturité wana, akozala sur na posa ya parti politique te. Akozala sur na posa ya appellation te. Akozala juste na posa ya batu oyo bakoti ya kimia na mboka, ya batu oyo bakokotisa ba développement na mboka, ba kolongola nzala na mboka, batu oyo peuple azali na bango posa bango wana. Peuple azali na posa ya parti politique te. Peuple azali na posa ya ba mouvement songolo te. Kasi peuple azali na posa ya batu oyo bakoti ya kimia. Yango tolobi ba konzi actuel, vous avez l'obligation ya kosala quelque chose pour que le peuple se retrouve. Une fois beau faire, une fois beau échouer, il n'y aura plus l'appellation des partis politiques PPRD, IDPS, ANC, Nini, tout ça. Tous ces partis politiques vont disparaître. Quand le peuple est comme mature, à cause de la responsabilité, il y aura la disparition de beaucoup de partis politiques. Selon ma réflexion spirituelle. Pourquoi? Parce que peuple azali na posa ya parti politique ité. Peuple azali na posa ya parti politique ité. Peuple azali na posa zala ezala te na mboka, kimia ezala na mboka, bitumba ezala te, et peuple azali na posa ya développement. Et une fois batu oyo bakoti ya kimia bakomonana, le parti politique va disparaître. Yango ezala ki comme message na biso ou bien analyse na biso ya mokomo lelo ndenge tolobaki biso tosalaka ba réflexion spirituelle. Et Nzambe soki apesi biso ta pour réfléchir de manière d'une autre, tomemelaka bino ba réflexion spirituelle wana po ete bisika bozali bozwa conscience tosala oyo esengeli na biso kosala po ete Nzambe asepela, po ete peuple peu oyo tozali kodirige basepela. Une fois peuple asepeli, Nzambe asepeli, nemboka na biso ekokende liboso. Congo tozali na devoir ya kokomisa continent oyo ya Afrique état comme États-Unis d'Afrique. Et Congo tozali na devoir ya kodiriger mokili. Tozwa ba responsabilité na biso. Et si kabatie yo salela vérité et o ezali mabe ko sala ya moti. O ezali pour l'intérêt ya peuple favoriser yango. Lelo tosuki awa na émission na biso ya mokoma lelo. O etikali ne tomemeli bino mbala ya sima. Tokutana na bino très prochainement ngai wa bino Guy Laurent Lobela analyste spirituel. O ebetisi ya baku bolimbisa biso. Kasi oyo amoni ete ko profiter na un plus na kati na émission na biso bozanga te ko partager émission oyo bozanga te ko komela ko partager émission oyo pe ko komela biso na ba email na biso to ba commentaire na bino e ko sunga biso ko ete toyeba ko bungisa musala oyo tozali ko sala tango na tango ya les analyses spirituelles de to kutana na bino très prochainement na ba volume mususu oyo to ko sala bino. Merci. Lobela analyste spirituel. Donc ça na bino ozala très concentré et bolanda biso très attentivement na ba réflexion oyo to kosalaka na kati na émission les analyses spirituelles. Analyse oyo to salaka yango na nzela ya ba recherche spirituelle. Pe ba réflexion spirituelle. Na raconte ya histoire ya mboka na biso. Géographie ya mboka na biso. Pe spiritualité ya mboka na biso. Et yango mutu et permettra biso to mema ba réflexion na biso au-delà ya ba pensée na bino po ete to memela bino makambo ya sika. Tolobelaka tango nyonso sur l'indépendance spirituelle. Yebi yango na bamboka nyonso oyo ezali libre spirituellement. Et ndenge nini
population na bango ba développa pe ba mboka na bango et se développa. Et yo na ngai nini tokoki kosala po ete tozala libre spirituellement. Tolakisaka bino na bozindo. Nini oyo église Kimbangiste ezali ko émerger comme ba secret ya libération spirituelle pona mboka na biso pe continent na biso ya ntango nyonso bolandaka yango toujours na kati ya émission to na nzela ya émission les analyses spirituelles. Afrique to komi na pasi mokili mwa Afrique to komi na pasi soko bo mokonje nyonso to Afrique bakamata initiative mevanda sika mokomeli kamunini za kutongosa biso boye baluka nzela nde bakukutia barrière soko batu wana minene bavanda sika moko baluete medi kamunini za kutongosa biso baluka nzela balongola likamwana nde tobongi sama na mbala moko en un calendrier terminé kasi lelo na kati na Afrique mobimba bamundere soko bango bamonine likambo ngo bali ko ndenge mususu basangani abatu balungu na mokili boye abatu balungu na mokili boye likambo nini oyo malamu nde tobongisa boye kasi na biso za dite kasi nini ezangi etusalaki ba université tokenaki kujwa oyo ya bango mingi les 3/4 de ce que nous faisons. Donc, on copie en amabo, ici quand bango. Yango neto tundi na ba diplôme. Et quand c'est pas tout cas tout ça na raisonnement, pas tout bon ça. Moyen zalité. Et là comment ko izangi biso. Tout ça ko lokaka yango te ba papa ba mama. Na wana pasi ici. Na zala ke kolanda masele moko kona nakata na ndako. Ah baninga. Africa 21 TV